Voilà, mbote na bino nyonso, na banza bozali malamu, ngai mama Linda, na zongi lelo po na bete la bino lisolo, na bete lisolo oyo na makambo oyo ezole kamikolo oyo awa na kati ya UK. Avant d'abord na ingala la sabino video oyo na ebite na ba oba koko reconnaître yango, hein, vraiment bomoni video ya mwasi oyo azolo, ba mwasi oyo aza infirmière. Et puis, tout ça, la vidéo, au peso circuler, la réseaux sociaux, oh, y a tonton, oh, yo, na adresse, ou na bomonine, bakomi, y a site. Voilà. En tout cas, ngai na ye kan pona sala mwa traduction, hein, na bandeko, boye bi bon quand même, ezan la ba oyo ba debrouillaka, to debrouillaka en anglais, mais moususu, mwa compréhension ko za la mwa koko so so komi na ba ma solo en profondeur pour na ko comprendre, ngai ko traduire. Au sala mwa traduction na ba vidéo mi balé. D'abord, il y a yambo ezali ke baza ko expliquer likambo o ezo salema awa ezali o babengi mandatory vaccine. Donc obligation ya ko se faire vacciner na makambo etali coronavirus bien sûr. Alors l'Angleterre awa depuis le 27 avril o eleki ba changer loi wana. Loi o e balobi ya consent. Consent ezali permission. Permission est à la catopée, ça ka, ba minganga, permission pour pas soigner biso. Soko ke in hôpital, neur sa poussani à l'obina ina zwa température na yo, oboyi. Donc, oboyi a ko forcé yote. Soki mon ganga pa li ko peso traitement a expliqué yo ka, natali yo na moni yo zwa kisi bo, oboyi. Ba ko forcé yote. Ezan denge moko, na loi oyo donc loi o nazo lobela yango nde ezali loi moko ezaka toujours bwana depuis 1984 donc ezali loi o babengi bango moko ya Public Health Control of Infectious Disease Act 1984 ezali to protect the public from contagious and infectious disease. Ezali ngo likambo ya bien ezali acte moko pona faveur pona positif ezali elo moko positif pona public. Mais eloko oyo omoni ba ndeko ba eko sala ba video oyo ba respecté moi réaction wana salami pona bazo longola biso droit wana ya topé sa ka permission donc bazo forcer biso sikona traitement l'état ami pesi makasi wana ya ko forcer biso traitement ko forcer biso vaccin wana ya coronavirus nde yango omoni ba sali ba video oyo. Na lingi mwen na kota na ba detay ebele ebele ezalite. Me na eka ko beta li sole pa bandeko. Bo comprendre lo ko ezo salema, ba lingi ba impose biso vaccin oyo ya coronavirus. Alors, so ki ba zuyo par exemple na salamwa scenario, e lo ko ezo salema a ke so ki ba komi ko force yo na traitement oyo, o perdre droit na yo nyonso. Ata ba koutani no partout ba moni ba bino tonto teste yo ba zuyo, ba testé ba moni koza positif na ngonga wana ba koko détenir yo ba utiliser terme détention ba koko détenir yo ba koko memo ba koko forcer yo kene l'hôpital yo zwa traitement ba koko forcer yo zwa vaccin wana ba détenir yo na makasi yo zwa traitement kaka na moma wana ndaku na yo ba koki koya na anytime na ngonga nyoso bango balingi ba kosengo permission te ba e nanda kuna ola batu nyoso ba vanda kananda kuna deja soki ba memi yo fami no ba koye ba bisiko bisika ozalite ba kope so droit ya te kozwa avocat to ba ya kota la yo ba kaka l'etat mouta ko deside mou koloni ni bango ba sepeli yo bima to so ba koko detenir yo indéfiniment. Donc ezali likambo moko ya ko considérer c'est très sérieux donc loi wana ba voté ango depuis le 27 avril oyo na yango sikoyo oyo ba bandi pétition likambo oyo sikoyo bazo senga ete ba boyi to bo ndenge baza ko expliquer ezali ke to fungola misu to koma na situation wana te ke l'état a s'imposer ba banda ko forcer biso to zwa vaccin oyo de force mandatory, obligatoire. Bazo senga ete, to luka mwaye yako, ko vote, ko signe petition, so ki toke ina site oyo ba pesi wana, www.gotovote.org.uk, so ko ke iwana, o landi trajetoire nyo, se kome mwona page oyo yako vote. Si tko tango yo ko vote, ko mwona ke, ezana bato bazo vote pour vaccin obligatoire.
Donc, les Alabamas sont basés au voter contre vaccin obligatoire. Au sali vote nayo, basés c'est été tout voter pour na independent testing of any COVID-19 vaccin. Donc, aux alanacho ya kondimato koboya. Et en plus, ndenge bazo longola, ndenge ba loi échangé, bazali lisusu na tina ya ko expliquer yo ki siamo ezali nini, ba effet secondaire nango ekoko salo boye, ekoko salo boye, okoko kozware. Non, bazali na droit ya ko expliquer yo makambo nyonso wana te. Ba ko imposer yo réaction nyonso yo kozwa après vaccin wana etali bango te. Donc, yango wana na eko beta, soki okeyi, bazana besoin ya 10 000 votes. Pour na été likambo yo eme mama na parlement, parlement akoka ko débattre yango bakoka ko débattre ngona parlement. Pour soki bazui 10 000 voix wana te e koleka bakomi ko activer bakoba activer ngo déjà. Donc soki moi respecte ba respecter ton contre-attaque yango to sali contre-attaque ba stopper na nous ba voter ngona nous pour etali batu nyonso tout. Etali batu nyonso tout à part la famille royale. Mais le reste aza concerné. Yangwana bandeko biso ba congolais to auto vani na UK bon lelo eza UK lobby na za cirque e kozwa mboka mosusu po bango nyonso bazaka lisanga toza la kaka nombre te masolo ya kobeta kana bana na ndaku ezaka biso ba mikolo te toza na bana baba young people na biso bilenge na biso na bandaku bo explique bango makambo yo bango nde bazalaka surtout bana na biso bazali. Tout le monde les regarde là-bas. Donc, il faut qu'on solo la bana, qu'on sensibilise bana, qu'on solo la. Ce qui va si bazuyo, ce qui est loko eleki na parlementé, ezali, ekozala moi, eza dictature, ozali sous na secrété na makambo etali dossier médical na yo, gouvernement akoye ba dossier na yo mobimba. Donc, bako ko banda ko choisir moutounyo, surtout, otomoni azakabwe. Simba ya kende boye. To yebi vraiment fin fond. Bota la vidéo ya mwa siwana. Albuma kamo mousousou. Nga na weka na beta mama solo moka likolo. Pona ko signale bino quand même. Vraiment bandeko. To zala la page. Biso batwa yuke. To yeba makamo nini ezo le kana awa. To zala averti. E to zala quand même. To faire partie na ba décision. Oyo ezo salema. Oko mwana. Lobi lobi soko yebi te obimi. Ba télémission na kwa na van moko boye télémission ba bengi yo ba koko testa wana ba van ba bengi yo ba simbi yo boye ba motali mbi la pembeni mwayo ki mezate o bangi ba zuyo ba o yaka boyo komi onzo comprendre lisusu te loi échangea ki depuis le 27 avril o zali lisusu te ko oui ou non na boyi na ngai makamwane zali lisusu te donc yangwana mama linda ye lelo ko ubete la bino mwali solo oyo vraiment voilà. To continue kaka. Tozo kende bebongo.